MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Bote bande uba bolingo. Obile ya nani? Babi mwasa mokonzi aza mokonzi banganga pona mokonzi na yo. Labi fa la gardienne du temple à Béli. Yambo moun nazo kana trote. Nabi nzamba au contrôle. Nako yoka bien. Mais ba matière ke zongi. Tout ça moi songi so inkat nankolo. Les amis botuna nga nini ta on a biso rabino ki nzamba za na biso na makambo to ko sala ote ok. Des jours passés, docteur il y a comment il s'appelle, il y a nganga oyo o avanti o ça désordre dans les réseaux sociaux musique so ma beninga vu que na yambaka ba numéro incognité. Bon, on a un on m'a vie, hein, un message. Nazongeli. On a dit papa. Et à se présenter, il est docteur avec papa. Le bino est c'est la musique sur ma camp. Bino boy binga bato ba binga ba bi kinga na za logique, hein. Ngata muto amabe soki le boko c'est les cambo en tout cas na ozo aparte na osepelate. Mais quand même, le c'est la musique à son marbre. Abina ma mère. Marmi, on entend c'est la musique à son. Et là, on va causer ça. Pourquoi la tournée est bon? Simplement parce que live, wana, ngana la ndagi on te mena ko mon na ba vidéo wana ba ton sou ba sele en émission, OK? Et tant on a enregistré, ngana yeba ngana yeba ina ngate ke no live nini émission ba ndo sala ngona na ba antichrist wana ya ba to ba noir ya ba église de noir na yeba ite ke za blackosi. It's been on est bolé, mais ça n'a pas de bas. D'un côté, le musique à son. Et puis, c'est bien, on va c'est les mobile, non, pas du tout. Abi là, il faut les mamans sur le réel, là, il faut les mamans solo. Là, il faut la bande déco. Là, la ndague on te met, la monnaie on a ba compte, na ba chaîne, na ba YouTube, ya ba ton sous. Na suite. Et na réalisé qui était que c'était Blackos qui faisait les lives, n'a qu'on réalisé on a soupra. Mais la façon dont les messieurs parlaient, ils ont convaincant. Ouais, parce que mon Miso bateau dans un esprit discernement. Toye baka. Nous t'avons kosa, nous t'avons kosate. Et les messieurs étaient vraiment convaincants. Ah bien, tato mamba loba. C'est fort possible les aller solo. Il y a un monde à ça qui est mission. Alors, il me dira ceci. Banaka na contacta na lukana contacté yo mais oyamba ngati. Avant même pas ça l'émission la Blackos depuis. Même c'est désolé. Abi Singapore. Et ça m'a mbalo kutate. Ngana effectivement ngana to kena justice. Pourquoi? Parce que ba raison moi belé ngana bi c'est même papa yo est un médecin apparemment la logique oko bimisa ba secret bon té pour eza condamnable na loi lobby ezo dépendre ba raison na ba cause abinga que raison ngana bimisa c'est pour sauver des vies. Et non seulement ça bon moi na kota na ba détail ba moi na monsieur souezate à la kisinga ma conversation na yena petit oyo amibenga la président TikTok na yebisa bino ba TikToker mo ba selenga émission que comment na rolo ba bilo kwa boye mutoza maladi na zala ba brève bon mona na salaki vidéo moko na saki droit réponse en disant que ba tunyo so ba sele be émission bon ba ontekanga a combien les petits wana le docteur a yebisa tika kombo grande dame tout ce qu'elle a dit est vrai. Je suis le docteur. Malheureusement, petit on a comme un impoli pour battre baby, très impoli.
très impoli. Auta kolia basera bato en Christ mbongo wa likolo mambo ya ba benga ngon. Ya ba promotion na ba publicité. Awa mutu aza sérieux azobenga bino boya kosala ba promotion ya ba biloko na bino awa ya ba musique na bino ya ba publicité na bino non bolinka ba aventurier. Bande ko petio na le bambongo wa bato. Abo kosala publicité, promotion et abo pe ozong sambongo. Bafundi pareil momo posta qui. Et comme il est pas joie qui aille par azaki prêt à poursuivre ba comme la justice. Ba mama na ba ote nyo soto tiki na maboko nzambe bino bebi kongola tika makamyo so maboko nzambe. Ba tiki frère na maboko nzambe nzamba landelai. Ba mama allez ba mbongo na bango promotion musique gospel et ça limité 2 personnes. Et ba posta ki même na ba message ndinga bana akoma ko finga bandeko wana tant bazo réclamer ba droit na bango. Le pétion na très impoli. Et on a mentionné comme bon a été. Et a fingi docteur. Tant docteur a ébiché que tika comme grande dame a fingi docteur. Des docteurs on a poursuivre ndinga zala ba interpeller les petits là. Ba interpeller. Soit pas à partir Lubumbashi, soit pas dans Lubumbashi. Bref. Tu vas dire sur la docteur. Docteur va nous bêter là. Pour une fois poser ma question, je ok. Et ben là il n'est et se retrouver que yo comme docteur et Moïse Kasson. Et na ba circonstance ni bande ko vana koma na vana bosana. Boye binin. Blako salanda ka une émission moko. Nde ayo ko lukai. Yepa yeba ki na été. Nzo ane Blakos est mauvais quand de boyebi. Blakos ba preuve au docteur a tindela qui est sur Moïse Kassongo. Déjà les docteurs n'étaient pas contents. À lobby, tant ba solana Blakos ya ebika que non ezaki conversation normale. Nzo ane ezo leka live, c'était à son insu. Aïba quitté. Il n'était pas d'accord ne loko wana sepela quitté. Et souki wana te. Ba preuve nyon so docteur tindeli Blakos bandeko. Blakos abani ko sa lango Moïse Kassongo chantage. Bon remarquez actuellement Blakos azolo basuma ba Moïse Kassongo te parce qu'autolia Moïse Kassongo $5,000. Allez-y comprendre. Bandeko. Pour monde ko moye sezo fini sama. Et tant biso tozoya awa. To telema na bato lokolo ba Moïse Kassongo bino bozo ko finga ngai. Or Blakos mutunyo so yebi asa parmi bato ba olinga ba déstabiliser église. Ba déstabiliser christianisme. Ba déstabiliser corps et Christ. Muto ayaka abimisa mabe ba pasteur basala nzambe libanda tope kolakisa na mokili kino kombo yesu za cop et bien que biso nyos tozo dénoncer mais nous tozo sala wana bandenge moko boy effectivement nous dénonçons les faux sko bango ba penza bato bazolinga ba boma ba ama bazo recruter bato na kata bokoko ba komisa bato bandoki ba initier bato na sorcellerie je crois bato ba ebi Blakos ba ebi de quoi je parle. Bandeko Blakos a outu kolia Moïse Kassongo $5,000. Tant a zui biloko wana akomeli Moïse Kassongo seki na ebisa ki onela bi onini. Kassongo abwaki éponge abanyo senga pardon ba abandon. Blakos a ebisa vana tchala si fombongo. Na ebite so abandage na combien certainement ba 10,000 ba 20,000 parce que Kassongo wana mbongo. Nde Blakos Moïse Kassongo apesi Blakos $5,000. Il y a un moment où Blakos a obéi sur ma sola moïste pour le moment. Allez-y comprendre. Il y a un bandeko, tant aux autres sabino, ah nzambe. Bon de toute façon, on a besoin de regretter. Bon semble la pour nanga. Toi batou. Tous les capés batin ba faiblesse, ba épreuve, nzamba otale là. Prophète gourou atindi batunae, ba enquêter sur nga. Petit moment to bengi nga ya TikToker astimbi singa lobi na merde ezaboye ba olinga ba peso mbongo potika kobeta otiko tanga kombo nae abi ba bengi nga batu nga so na ebio tala les amis bo sambela ponanga des fois nous passons des moments ya ba faiblesse ya makasi que soza oza brisé te oza fermé te olenda te oko céder ba sisanga gaz boyo kasuma solo ba santo te likola ba mbonga salité lobi na koma Judith Suminwa ba 5,000 na ba 10,000 ezelo pamba botsala na mabondeli
Parce que au fait nanga osenga te ya na oli sumuté mais to batela moi crédibilité to senga des fois li sungi pour orphelinat mais moi comme ko gêner au kana tiki na ngai na beta na bundi kaka ndenge na mukeka nzamba zo pia mbote bande ba bolingo na sa continuité ya vidéo na uto sala bobo reduce ndoka Moïse Kasongo zalaka ta una ebisa ki bino bato bana otalisa bato ba maboko na nzela tellement bato ba comprendre que vie sans Yesu mobulu bakenda aswe papa bato wana te bakomi kokeba église koluka nzambe et l'ennemi est venu au nom de l'église ba infiltrer église dans nzambe ba infiltrer église dans nzambe bon mona ba soi-disant prophète banganga ba ex-catcher toloba kama kamo mikolo nyonso mais tellement les gens sont envoûtés bato ba onti mabiso boye banda neni na Moïse Kasongo docteur a ebisinga boy il est de Goma il est docteur bino boye ke Moïse Kasongo za muto este no awuta este nda ko saka bato ke famille mu basila na guerre atikala ye moko bato bele boyebi precious na okangango docteur a muto Goma ok dans lingala nda yo ka lingala on dirait Andy un homme très poli très respectueux tant ba sali connaissance na Kasongo ndeko na eti nde Kasongo akomi ko confier ba makambo misusu so zana besoin de traitement machin nini Kasongo azaka catcher Moïse Kasongo ya bomoni bokamwaka ye malgré le modèle aza menkosa mais aza misu makasi on dirait lika mosusu on dirait mungala kosa Kasongo azaka catcher ya catcher bino wabi catch ndenge ezalaka nde babundaka catch tombola bamba na mabele prodige cross distance beta kiti judo Kasongo bukana genou nde bomonaki wana non seulement ça aza na problème ya muscle soki ya nini docteur wana yebisa ngai azwa ba choc wana na catch et permettait été à continuer à poursuivre rêve naïe to pas aventure naïe na catch nda vandi ya boulette na osuka wapi kope kufi net na biloko nzoto parce que ba catcher bazana biloko nzoto ba monaka bazana miso front bazana 3e aide na comme un prophète c'est comme ça que ça a commencé. Tant que je bana bino ke bato baza banganga bozo ndima bisote Kasongo auto sa numéro moko plus ou moins un mois passé au bimisa mbongo non na kitunga bomoni yango vidéo anezali nazala ngona ngana na sala ngo collage alobi ke non bat bazolo bana etant basalaki bazali na barando na mutu na ye walobaki o prophète ya mabundi ma minene parce que y a bu ça bambongo bat ba defie ki Moïse Kasongo balobi ke non ya za iloko te muninga bibisa bambongo auto sa démonstration Moïse Kasongo auto sa démonstration mo bibisi mbongo na kata kitunga ache billet soki ya 1000 francs soki ya combien soki ya nini asali formule magique abete incantation alobi mbongo bakangi soki kitunga ezaki nini cantine oyo corbeille yo bachaka bambongo bachaka bamabonja na église bafungole botala balakisi ale botanga mbongo batangi mambongo donc eza ba numéro ya ba catch to yebi yango oya matama minene passé à sala ngo vidéo na kutu sobo kena compte na ye bomoni prophète Bishima sobo kena compte na ye bo mona vidéo moko sala démonstration au bimisa mbongo alo asala cérémonie alobi demander n'est pas commander eza formule magique demander n'est pas commander eza formule magique tant qu'on explique on a exacté et en fait c'est ça banganga c'est comme ça
nde akoti na copie ya prophétie ya prophète abana on a est kuna sala ba dégâts bato ebele bakoma na bacommentaire bomonaka ke Moïse Kasongo so pa ayiba soki ba bijoux so pa escroquer moi c'est soki ya général nde ekimisa est na ndenge ya Kinshasa kana ba aventure ne oya ya prophétie ya prophète to soli long mana tata wana na oki pasi tala taba lo bala bino na mboka na l'état azate de quoi on a regretté le bika bon mère faiblesse ya ba konzi ezambongo parce que Moïse a l'argent il est sécurisé il y a un monde aventure à ça la ralam to inquiété azate parce que dans un pays sérieux hein to so na ba mara misusu rien que Moïse a ça la remona na miso abato na ba réseaux sociaux zotambola ke bato ba ko démentir les aki bongo ta lo ala ka biso $10 tala mutu faut pas saisir mais na okangai c'est triste babeba ni pourquoi malheureusement moi on le bagnon so exacté bon je crois au pesa vidéo ya suka on a ça là mais néanmoins boyeba ke Kasongo c'est un catcher OK babeba ni pourquoi alinga ko ça rouler docteur on a kata salité moko les messieurs ne voulaient pas Kasongo na otanga kombo ya mama batute na Kolwezi bino boyebi ba côté wana minerai ezali qui dossier moko fi ya ko ki exploitation fallait ba exploiter ngoma moko montagne moko quelque part et du coup fallait ba bimisa soki $150,000 et là moi bongo 150,000 250,000 bon mbongo bimaki dans la totalité ezali 250,000 et Moïse azali na kata dossier lui je sais pas étant ce qui partenaire et du coup mbongo komi mobimba te mbongo fallait ya Kinshasa Moïse a frappé 100,000 ou 150,000 na kata ya dossier wana et alinga ki siko simsa docteur touche andi make yende aza soki nani et que asana mbongo docteur bino ezala te na olingelo ko na te ya mbongo beleti ndera ngando na bango bandi a partir a wana yena docteur et hier Moïse a commencé à salir les messieurs il y a un moment les messieurs na kanda comme azan être aux réseaux sociaux Moïse score comment il baby c'est là et imagine na réseau na moi quelques personnes ba yebi oyo ba fréquentaka eto pe ba sala musala na ye ba maram na ba misusu tout ça nazaki d'accord ne loko wana te. Et pour la veille image naie, fallait qu'il ait qu'à combattre dans quelques lives, puis qu'on soit là quelques personnes, ne place blacko ça est comme on a eu. Et quand on a comment qui qu'on diabolisé partout, dès l'oroya c'est pas là qui n'a ngoté. Des salariés baswana, Moïse a wangani. Déjà Moïse quand on a bimisa hôpital où les messieurs travaillent, soit disant hôpital naie à Tonga. Donc on a déjà bisika qui n'a aussi là, bah opération naie à salité. Et le messieurs actuellement, il me dira que aligné sous babilo ko anate à se repentir à salima be mingi. Aligné na sous baba mbo anate alobi aboyi lobi nzamba tuna ye. Abisinga mère. La plupart ba passer na bino ya Kinshasa sont des criminels. Wana to yebi et ngata on a ko lobango ba finganga. Ta on a ya ko lobango aba finganga ngai ba vampire énergétique. O bako tafu na bana bato ba 14 ans 15 ans oka église mo balata ba jipa milai ba kanga bitambala balata ba pantalon te kuna bo santo so ju mo na mo 16 17 ans o boko la bien lobby mère a parlé nzoka na étoile si ekenda mona koma boulevard passer si ale kanzela alongola na bazemi tala omoni bino so bo lukanzambe te na ba vie na bino bolanda ka ba pasteur na sima ba lukela bino nzambe bo kufa bo se retrouver à ces jours de mort ba wanga nyo na ba ange OK na les détournements OK c'est la jugement OK glifelo lokola ba ko fungula bino misu ba ko expliquer bino bino ko yokate nous vivons le temps de Noé ebisi batumbule robeta ba fingier asali effort ye moko tongi masuwa OK boya quand même kokota malgré ba fingier mbule bandi obeta Noé désolé ngate nzambe muto akangi bomoninga nzamba otuna bino kena tindela bino mosali na ngai
aya kofungula bino miso bobima na Babylone bofinga kai bomoninga nazalola nowe etali bino wakondima gloire Dieu ondima tetali les salettes individuelles abisinga mère la plupart de vos pasteurs là sont des criminels na bise papa wana to yebi ngana yebi personnellement na yebi. mokili oyo namoni te natangi na histoire ya monde namoni te naluki nayemba pete toze pour passer Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oui akokalala yo Yesu même na domaine ya sorcellerie nationale atana oyo ya international papa na yo kisangwa banzamba mokili yo mopota kufa se kwa lokola yo Yesu nanya voyage lokola yo nanya wakoka nino ya wanzambe uni masomo ya ekulusu konanga okufose kwa poyo zali nzambe Yesu nzambe moneno kitanase olata nzoto poyo bikisanga okitana se pozwe sikananga ofuta nyongo na nzambe nanga Yesu ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu
autrefois ngai nazalaki binzo ndokia kolia na lolenga lingi mais par son son na se métamorphosé osimingo sambwe maladie na biso olengo bebi naza toxiqué grâce à lui. Ntango akufi badeptine balobi keno akosekwa po nzambe bakristo basekwa alors po bafacilite lisekwa na ye bakunda ye mutu libanda po ntango akolamuka abimaki elinga na moko mais comme nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa mutu ya nzambe na bango yango bien aimé bato wana bakoma oyo biso doliaka ngulu te po milimo mabe ekotaka na ngulu so bino boliaka ngulu te po milimo mabe ekota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe ekotaka na mai yango tokumbisa nzambe po akufa asekwa avandi na loboko ya tata mpona kolinga sele mpo na nga na yo